Bande kona biso bao bazolanda biso na etando ike topesi bino bambote mingi tikete kolo nzamba pambola bino lelo na ebisi bino politique comme elengi ya vana banda o to bengi actualité ya mboka na kopesa bato nyoso bazali kolanda biso partout dans le monde bao balanda biso na tongo na pesi bino bambote bao balanda biso na poka na pesi bino bonsoir tikete kolo nzamba pambola bino votre serviteur Dieu merci ayeli boso ya o to bengi ya etando ike pona koyebisa bino ete annonce ezali lokola o to benga solo ya pimbo ya kitoko devant bino bato bozo zelango surtout bande kona biso bazali libanda ya mboka na actualité na ngai liboso na yebi bien na kolobela à propos ya lobi to monaki peuple congolais bango tout bazalaki quand même distrait pona o to bengi ancien président o to benga Mobutu Sese Seko Kumbwende wa Zabanga to bien to kokota na muzindo po ete boye baba retomber lobi zalaki mokolo ni pona e na yebi de deux na kolobela lisusu problème o to benga ya ba congolais na biso oyo ba uti kozala limogé na kati ya Angola il fallait biso na bino to tunana ba pesa ki bango oyo to bengi ba mesure ou bien ba rappela ki bango déjà ba bima parce que na moment oyo banda accord cadre Addis Abeba il fallait que sceller oyo to bengi ba frontière na biso faut à la bon terme parce que boye ba déjà au dozana au sommet de l'état azali président de l'Union africaine Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi lelo na yo ko na le sous débat et comme le col débat politisé où il y a Paul Biya pourquoi mon canton la 5 exil nae na kati République démocratique du Congo comme polémique na bien na kokota lisu na mozindo pour que bino boyeba de 4 na actualité politique sur le terrain awa bo utu kolanda mayo ya kasayo ebebaki bato baganga ki par-ci par-là lelo fo boyebete to komi na ba mezini parce que za bino ne muto bosengaki boyebete banda bato balaki kokufa na mai bato banono mela ba mai wana komi na ba mezini nini de 5 na actualité na kolobela surtout makambo to bengi ya ndeko na biso to zo benga ministre enseignement papa de biso Tony Mwaba na mikano na ba mesure ba utu kozwa par rapport ya école to zo benga Saint-Luc na ebi bien to kolobela lisusu pour to développer yango parce que bino boye ba lisusu awa to kotina actualité na biso ko est-ce que boye bete lelo to kokisi o to bengaka banda to pedra o to bengi Mobutu Sese Seko Kumbwende wa Zabanga lelo akokisi 24 ans o azali libanda toujours na mboka bapaya lelo akokisi 24 ans yango lobi bomonaki bino moko mama Bobila Dawa akendaki ti bisika ba deposaki o to bengi Kumbwendo wa Zabanga o to bengi Mobutu Sese Seko Kumbwendo o lelo ba travailla elongo moko na ba congolais belé ti lelo moi ba mosusu bazali baya ba kota na régime même ya Kabila OK ba membre o ba travailler na Mobutu ba déclarer te pokora Mobutu ya aw mais na mona kana likanisi ya mu kwantombolo o insistaka balobiete to wi kotika te o to bengi ba père na biso ba papa o ya biso bazala kalibanda eza lokola kolelaka même ya bakoko puisque ba contribuer même implice na kati ya mboka oyo il fallait bazonga ba kornyoso oyo kufaka libanda il fallait ezonga na kati ya mboka yango moni to précisaka to betaka cette po to kendo kozwata o to bengi kor ya Lumumba lokola ba belge ba mo ba bi kor ezate to bomba milinu ya pamba et comment ba koma ko taxer biso à cause bango mutu basala République démocratique du Congo mabe nde ba taxaka biso to bengi mbongo ebele yango to bisa bango non to na besoin ya mbongo ekota na recette ya mboka na biso parce que to ça nango makambo ebele yango moni to stopaka nan to ça non le biloko yo eko ko valoriser mboka lelo ko tombola bendele ya mboka yango na koyebisa yo peuple congolais to za la mobiliser parce que na minute o boyebete Congo ezali ya biso ezali ya ngai to kolobande wana pourquoi boyeba ete corps ya Mobutu ezali koya par rapport ya déjà na minute o ba pour parler ezali entre gouvernement na famille ya Mobutu ndenge moko pe nde ba négociaka entre famille ya Lumumba na gouvernement en place et comme anga lisusu bana mosusu ba bima ba déclarer te o biso to yebite ko ya tete
bazali bato ba contribuer na bolamu ya mboka oyo. Dans la vie, toye bakete batala kamini mingi mabe ya ebembete. Parce que ba ebi déjà moto soki akufi basengela ke mawa même pas ya kolo Nzambe. Mais to komo mona na ba politicien, surtout ba opposant oyo ba mibeta katolo ba kozala ba opposant na République démocratique du Congo, bazanga place à kosimela ba komi ko politiser même na ebembe. Et là qu'on a biso zali ko condamner en moto ebi d'ici bientôt ba démarche zo salema entre gouvernement na famille Mobutu pour ne fils que kobo sanate même na famille politique na epé ba kotak pour ne fils que pour makele les alaté d'ici bientôt code ya papa na biso Mobutu c'est ko kumbendo wa zabanga et ko ya biso pe tozo plaider na gouvernement asala lombangu to sengete code ya papa Mobutu eza na République démocratique du Congo parce que ngalobi na monarchique et le que pesa kinga fierté mingi mon kwanto molota ngolobi azalaki na Turquie akendaki le plus loin ya ko visiter même corps au tobeni ancien président o ya permettant lelo démocratie kota na Turquie et ça la kinga na fierté tango bazota tolete balobi banda Congo ezala Congo le seul président o ya nyati Turquie ezali mon kwanto molomo ama Fachi Beton obo sarate même na Serbie balobela yango awa to côté sous actualité il fallait boyebete à tout batou bwana azalaki limogé na Congo central mais tomoni polémique ye balobi oyo bache vice azali muntu oyo asalaki bondumba na soi-disant boyebaki membre oyo ya mama oyo asalaki bo babimaki na ye oyo ba epanzama ntina ba réseaux sociaux membre église Kimbangisi na moment oyo toza na moment ya récupération politique te bebe bimi na ba écran parce que bino bo récupérer bo bandolobete botala papa aselo ayeko kozwa oyo tobengi ndumba a remplacer na Congo central et kozala développer ezali na malédiction boyina boye bato ba interpréter na ndenge na bango ya na zoe bisabino toyebaki place ba montage esalemaki toyebaki ba piège ndenge esalemaki mpona kobebisa oyo tobengi image ya vice oyo lelo ya remplacer mato bato bwana biso tozo condamner bato oyo bozolinga bakabala na Congo toali na besoin ya ba valeur na mboka na biso boyebete Congo central etikalaki oyo tobengi les seules provinces oyo ezalaki sous-développé atu bato bwana batiaki wana mais le fisc akomaki kosala na intérêt ya famille na ye na bamasa na ye mais na se azo komona ete lokola azo soutenir Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi mais na se Congo central ezali kokende na kozonga nsima tozo condamner avec toute énergie babino boya kobima na ba écran kosala ba récupération politique ce n'est pas le moment batika province na province et se développer na lolenge sengeli na troisième actualité na ngai boyebete na moni bolingi bo politiser lisusu masolo oyo tobengi ya ndeko na biso John Numbi bolobi pourquoi kaka John Numbi parce que na uti kolanda même membre ya Béret Rouge soki aza membre ya Ligue des Jeunes nayebi ete mais azali abimi alobi ete ezali bamontage na Lubumbashi ezali lokola bakomosala bacompte rendre na biso bato dirigeaki na régime passé te yaya tous ces valets bafase te parce que na kati ya République démocratique du Congo boyeba ete awa na Gombe na oyo tobengi na avenue des Orangers babimisaki oyo tobengi manduki ya solo yango batalaki na likanisi il fallait vérifier na ba résidence nyonso ya John Numbi baluka ete baluka biloko parce que lobby ne bakendaki ko sele bandako na ye nyonso ezalaki na ba province ya Katanga yaya babimisaki biloko mosusu mais baboyaki ezala télévisé yango tokoyebisa bino yaya tika kodima na écran parce que lobby yeba déjà ba caméraman même oyo tobengaka écran lelo koki komatisa yo lobi mpe koki kokitisa yo yango topesi bino mise en garde keba ntango ozosala sortie médiatique yeba déjà lobi ekoattrape yo awa d'ici bientôt tomoni bandeko na biso ya diaspora oyo babandaki kotelemela régime passé parce que po ete betaka concert na poto te oui tonimi yango eloko wana mpe même tomonaki na régime passé bato bandeko na biso bazokufa na este mais tobandaki komona bamusicien bazokende libanda kobetaka baconcert par-ci par-là mais lelo il faut boyeba ete mukwantomola s'engagé mpo na guerre ya este ezwa kimia mais tomoni quelque individu lelo tomoni papa na biso Weranson il fallait que kobeta zeni tomoni bango bakomi
au ça la vidéo ya ba menace pour te bakebisa o to bengi Weranson. Mais Tokolobete, ce n'est pas le moment où vous côté les pour être bon menacer Weranson. Parce que pour toi, opposition à Kala, na diaspora à Kala, le col à Basoka Likadisi à côté les la bande qu'on a vu sur la mission, c'est au soutenir Kango. Mais boye bete, na moment où ce n'est pas le moment Félix Antoine Chilo Botiseke, il m'a quand on voit autour de Bakamo, Ama, mais c'est propre. Autre le qui t'a mis Yabambuta, Azobunda certaines à certaines, et zones ainsi Kango. Mais boye bete, opposition ni mino boko sala contre les sous musique beta manapodote parce que boye ba ete mu kwa ntombo la s'engager na guerre à est pour ete zwakimia lelo boye comment était na utsuko la même na journal sir ya Rwanda ba utsuko bimisa yango c'est Kagame mutu afunisaka o to bengi ba groupe rebelle za la kana est lelo ba sous sir ebimi yango na koyebisa bino peuple congolais na époque kala to yebaki biloko yote. Mais grâce à la diplomatie à mon Antombolo, ceux qui le doivent le baki, à que ne kota mola na bamboka na bango pour na conseiller relations bilatérales que ba vérité les gars ko bomba menacé. Bon mona ka Kagame asala quand même sortie médiatique. Akena le plus loin ya ko wanga na lobby na makambo ya RDC ya ba massacre de Salema. Azani de près ni de loin. Mais les lots bandi ko dévoiler biso ba secret à cause ya diplomatie à mon Antombolo to komi ko yebete. Awa Kagame na ba journal na bango moko ba utu ko accuser Kagame ye mutu a financer ka ba groupe rebelle parce que bon mona ki lobby tala d'abord ba militaire o to benga ka Uganda la frontière na biso ba kanisi loko la FARDC na biso loko la bambororo ba attaquer ba beti bango ba masasi yaya eloko wana biso tozo condamner ngo tozo senga na service où ils allaient en place balandela parce que bah activistes même il y a droit de l'homme c'est le moment yango ya ko déposer ka même ba dossier par-ci par-là on les a auto benga ka génocide au Rwanda abane ko bénéficier auto bengi même na ba richesse amboka na biso le komi ko mona na ki mona mus le komi ko mona ki mona mus par rapport au lisusu ya nini le premier muto abane ko fournir même ba arme devant ba dongolo miso ezalaki bande ko na biso auto bengi précisément to benga Paul Kagame peuple congolais to lobi toujours. Bon, ça l'a mobilisé comme un seul homme parce que dans l'actualité, na biso lisu tozali kokota boye bete na moment où tozolo ba na ville à Kinshasa peuple congolais azali toujours na kolela tozole la par rapport à nini balobi to ya insécurité na o to bengi ke politesse ya la police na biso baza sous ba policier to benga bango ba politicien ba policier professionnel sous-souté yango à tout moment peuple congolais deli à l'objecté papa Kasongo il fallait otale o to bengi même ba policier ni ko tia bango na nzela o ba kozala attaché na population parce que en tout moment na tout ko na même bilan ya la police ezali o to benga ka négatif par rapport à nini parce que ba bi elekini sur le terrain la police yemoko a outé ko boma o to bengi artiste et comédien la police yemoko ko boma même na mutu na kashine mais ce n'est pas o to bengi la police obiso to yebi na ville à Kinshasa to yebi quand même Kabila tikela biso to bengi ba o to bengi ba ujana boye bete papa Kasongo ba préparer ka bango pour l'élection bazali o to bengi ba FARDC pour ne fisque va préparer bango pourquoi pour être lobby baya ta ko to réclamer to bini na balabala baya ba kunune biso mais grâce ya politique ya munko atombolo mo amai lelo lobi te bozala wana mais bolongola o to bengi makanisi na bino ezaleli akala poko senga papa Kasongo ba ebisi biso tozo zwa babeyi papa ozali papa na biso na linga ka mingi na musala oyo sala mais ba ebisi biso na moment oyo ezali na ba policier mususu oyo yo moko bimisa ozwaka mbongo na ndenga katimini papa toyebisi yo na minute o musala la police akomi ko finisa même oyo to bengi CV na yo oyo biso peuple congolais ali ko senga te ozonga lisusu soki le maniement et na kati ya République démocratique du Congo yango to ko senga te o bongo la quand même et saleli ya ba policier en tout moment to benga ka eloko wana en tout moment parade chaque temps parce que on rappelle la bango o sokola ka bongo c'est pas le policier o le to moment la policier le policier comme me la bombe le to moment la policier yelelo a commis côté les mains bisika ba kumuna bazo kabola même diamba bazo tikela la ba benga un système ko bazo benga un système à taf
bazoti que la même auto bengi même diable mais to ibaki epoka kala soki bato atana nganda dia bazo mela dia ba moni policier il faut ba sala tout la mwisi ya zaza merci na actualité na ngali susu nazo kota na yebi bien ba uti ko politiser makambo ya bana classe ya examen d'état yaya nazo yebisa yo tozali na droit ya kosokola potopoto kabila tika kala nakolo bango pamba te parce que po na yebelo ko nazali kolo na uti na bande à l'école na yebi comportement même ya ba professeur na yebi comportement même ya ba école moko kingani musana bango ba yebi mwana classe oyo bazali esprit ya autodidacte mais bango bazuye ba ke kolati uniforme aye ko sala examen d'état mais total la bana oyo na ko signaler mingi ba professeur na kata ville à Kinshasa. Il fallait que tu kabila tigela biso ki bosalité ba adepte na ye onga na benga ka milimu na ba esprit des morts na ya tigela biso na grâce na bino na grâce na yo la grâce na ngai to ko sangana longo moko po ete to luka moyen to conseiller quand même ba na biso na ndako tant que na bango na ba lieu public ba finisa quand même ba famille na biso te ba finisa quand même mbokate le lo biso zali dessus to moni ba ninga musu ba ninga ba sala ngolo ko la récupération politique na kata ville à Kinshasa de le problème au Tobengia ka école Saint-Luc o lelo ba uti ko lobela ba uti ko sanctionner même école wana o ba sengi ba enquête et là na ma rapport ya école na par rapport à ni nazali na ba vidéo aw soki yo boyi yango na li bien na ko pesa numéro na nga na suka émission yo ko zo yango mais na ko tinelo photo na ko tinelo na ba image yo ko mona jamais to ko accepter yango te biso nyonso to présenter ba examen d'état n'importe na biso to présentant ceux qui après examen to koleka surtout le bito c'est là parfois to ko passe l'uniforme parfois to ko komana simani ya uniforme mais n'importe loko la bombé comme loko la si j'ai mon loko la peuple congolais ata muto aleki ngo na mu pepezu mutu na bana oyo ba ebi bien yaya ngana lo bakete il faut d'abord baba na côté les melana nous yango na ko signaler mingi na la police tozo mona même na babar ujana azomela masanga na papa mukolo ujana azomela papa ujana ezali o to bengi minere ujana bengi ngo za lokola na Swahili eza lokola mwana muke azomela na masanga na papa mukolo na ba ozomona policier pe oyana o sala le côté bokene botambola ba dimanche même ba samedi ba jour ba week-end même na babar ou ko supporter atate oko mona mwana na ko bise yo moni ngana nkoba moni ngana za bébé mwana na pe o moni nenga o memela papa na bar papa na ko zo moya ataso ayaki na mbongo salaire mo ba pesa même na onatra avec ko saka côté mona to za impayé ça non impayé papa rani au ko sa papa wani mbongo so ko sila na bar degré mwana wana ko bini sa papa na bar na yo jeune ko telema o tali o solek na ngana ko bole atamula no même atali bang yango mingi na ko telemela oyo to bengi ba policier na biso la kata ville à Kinshasa bo ali na droit ko contrôler même na banganda même na babar pour le conflit c'est aussi ça phénomène oyo to so benga lelo to ngomona ngana ko condamner te école oyo to benga ka Saint-Luc par rapport ya ni eza comportement oyo balaki sa biso na bino oyo batikela biso pa ba depth oyo to bengi kabila yango moni comportement wana et il fallait biso na bino tous à la sur les terrain pour nako telemela yango nako na babo to kukuta bana mikie na babar to kuti bana mikie nyoso wana pourquoi ezali comportement oyo batikela biso pa ba dette oyo to bengi Joseph Kabila yango moni école wana ezali sanctionné na moment oyo balobi bana na faut ba transmettre bango la justice parce que baké le premier ko sala lo lango d'abord on a ba vidéo après examen d'état ba telemi bazobina na balabala bazobina na baba na maman na papa na ngabo excusez ngai bilo musu na ba terme musu na ko utiliser parce que na dit bien ba information to zali ko lobabola nango même na bandako izo sala biso na nzoto mingai ko bina wana banana après ko silisa ba ke ko pesa bango même na salle de classe oyo to benga ka kibosoto ko wala ka kibongumba izo sala mapenza live yango to koloba ete bozali na droit ya côté ya kabana na biso tango bazoya na ba etelo tango bazoya na ba etelo na kati ya ba école côté ya bango lobete wana ezali place ezali ko sangisa bana belé ko kotsa bana ba éducation moko merci na sepel na toni mwa bandengo lobiete bana wana ba ete na vie na bango mobimba ba ko tanga na sol congolais na biso te
Il fallait pas que na kotanga na ba que lukamboka na mususu ba que kotanga boye be atoke Brazzaville ba ko lakisa vidéo vous allez très impoli otala biloko sala na Congo parce que déjà vidéo na bino déjà ils allaient sali na monde mobimba biso pe to ko condamner avec toute énergie bolingi bo be sa image o to bengi ya école ya République démocratique du Congo place na bino zali na Luzumu place na bino zali na Makala. Merci peuple congolais boza la mobiliser comme un seul homme en actualité lisusu ba utsokotin de la ngai balobi éteindre longondo aplikaki crise na oyo to bengi na CPRK oyo to bengi na Makala éteindre longondo pourquoi to lobi ngona na mona ka toujours bato ambongo bakola oyo to bengi boloko te boloko mesana mingi oyo to bengi na bakuluna na muto parce que momona bakangaki même muninga na biso to bengi Kitenge Joël Kitenge to mona mesana ki na boloko atika ko piquer crise te mais lelo to kamo lelo papa éteindre longondo bakangiye to moni asali crise ya kosakana tela to loba azali na hôpital azali évacué à partir de azali na hôpital to ko sengete justice sala musala parce que to boyi bato basala ka récupération politique to loba kete to banina nanda ko na biso na nzete ya mobesu to sala yango ebongo yo zeta ko kauka ese to ko limbisa yo yango na ko rappeler même na ba diaspora oyo babenga kinga lobi balobi ete dossier oyo to benga matata ponyo na ibisi bino dans 2 semaines baloba te ko za la télévisée le la dossier ya ndeko na biso wakanyini alliance King Vital Kamerhe oyo za la ki télévisée na télévision yepé dossier ne ko za la télévisée kala mingi te procès ne basengi oyo za la télévisée na télévision awa na actualité lisusu tozali ko lobela boyebete na moment oyo peuple congolais Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi à part auti ko senga mesure de grâce pour na oyo to bengi président oyo ba uti ko beta coup d'état asenga kete bazongi saye oyo to bengi en place mais tomoni lobi tozalaki surpris oyo abetaki coup d'état lobi akendaki le plus loin ya kobimisa même ba oyo to bengi ba prisonnier oyo bakangaki bango na prison yango muku antombola asengaki ete bayeba moyen ya koévacuer lombango akenda ata exil yango nazobisa lelo sauf imprévu bayesaki biso muku antombola ifale akita kuna mais nazoyoka na basusi bazoko préciser nga balobi ete muku antombola asengi ete ifale ya exil na ye na kati ya République démocratique du Congo bobosana te toyebi tous les cabales ndenge ezobetama tout ça oyo tobengi ezali toujours bafrançais oyo lelo bazokisa même Afrique soni pour bazo comprendre que Afrique alingi à se prendre en charge à cause biso to bana komiye baliboso te parce que quand to bolana naki même cahier de charge na lobiete na kosala moment so yanga imoko parce que to valoriser o to bengi valeur ya Afrique centrale mobimba Afrique mobimba ba koma ko pesa ngo respect na monde mobimba boyebete banda ba occidentaux ba moni ete to koti na mozindo o to bengi Afrique to komi ko valoriser ba to komo respecter même mibeko ya constitution ya mboka na biso bango ba komo permettre ete ba Afrique toujours à la quand même des autres yango to ko senga même na communauté internationale même o to bengi ba congolais bazali tout près o to bengi ya ba grande instance o to bengi ya conscient ya o to bengi ya monde mobimba même o to bengi ya Union européenne ba lina droit ya kolobela Afrique ezali place ya kobeta mama ba coup d'état te tant que lobaka ndengwana par rapport à ni boyebete il fallait que na élection to bengi élection pacifiquement to sali remise et reprise o ya ebi atiki boy atika ke sika boy po muninga ya osala ni aya ko bandela magamba coup d'état to ali ko telemela yango parce que na uti kolanda même awa na landi pis mwabilu auti ko funda moi je nomme moko lelo azolinga misala pe presque to lobela kombo nene ya media auti ko bima lobete ye akobeta coup d'état makambo esalemi ye pe akoya kobeta coup d'état na kati ya RDC yango mona sepeli na courage ya plus mwabilu akeko porter plainte alobi ngai fallait alaksanga coup d'état kobeta ngonini bazo comparer na o to bengi gouverneur ya province ya Kasai oriental ya tozo condamné yango avec toute énergie et ya Kasai occidental yango biso tozo condamné avec toute énergie to lobi ce n'est pas le moment mambo ya coup d'état muku antombolo aza dans les bons muku antombolo azali na combien de mandats muku antombolo autu ko sala combien de mula na kati ya République démocratique du Congo ba condamna ka mutu na 2 ans ya pambate na 3 ans ya pambate d'ici bientôt to yebisi bino soza na besoin ya coup d'état tozo ke na élection
se préparer tant qu'il y a une élection où il y a au sommet de l'État, il y a diriger Mboka. Mais Kobo Sanate, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, les lois ont réparé au Tobengi Berer Nyonso, il y a Hippolyte Kazembe Kanambe, où il y a Tikaki. Merci. Awa d'ici bientôt, famille à John Numbi. Bazo Sengete, gouvernement, Basengi l'État a s'impliqué. Mini na dossier au Tobengi à Eric Ilengi. Famille à Eric Ilengi, Bazo Senga, na l'État a s'impliqué mini na dossier à Eric Ilengi par rapport à une famille ne Baoutu ko déclaré te bango bakanisa ngende ko na bango ya exil, lelo ba Baoutu ko monete ndeko ko na bango azate par rapport à ni ya ba preuve, ya ba photo ba kutaki na ndaku ya John Numbi. Yaya tozo condamné avec toute énergie, tout ce qui était l'État, il fallait maman Olive a fongola qui centre où ya bandako yamba ba requête ou ando yamba o to bengi ba dossier à tout le monde. Déjà dossier à Liboso. Où ya yamba ya John Numbi et ya o to bengi ya mobile na yemoko to bengi Eric Ilenge parce que si fata ngozota la sifa photocopie ya papa na ye. Merci peuple congolais, vous allez mobiliser comme un seul homme votre serviteur. Dieu merci. Le na ndeka quand même pour partager na bino bilei kitoko. Bisika bozali na pesi bino ba mbote tikete kolo Zambé apambola bino na bo sanité. Na pesi ve na nga Asiri na Genève na pesi mbote. Na bo sanité le commandant Boulabula na pesi mbote. Na pesi na bo sanité na pesi ya Roger Luma Moulobele Afati na bo sanité levé na Patrick hein bisiko zali tikete kolo Nzamba pambola yo mama de Tekanjinga Patrick Lola hein na bo sanité o to benga ka ve na moko levé na Chikito Mushashino na bo sanité ya Roger Mandoma Daniela Kamwanya awa lisusu na bakisi mama Mwanzaka Bea mama Nicole Wafwa na bo sanité mama Dibu tikete kolo Nzamba pambola bino na bisika bozali bozala mobiliser comme un seul homme na bo sanité mama na nga ya faso mama Mwanzaka Bea surtout mama Nicole Wafwa kolo Nzamba pambola bino nazozela rapport na bino na bo sanité lisusu boyebete bao balela ki balobete Dieu merci tozos luka numéro na yo numéro na nga ya ngwana plus 243 85 30 10 45 na suka na pesi bino bambai bye bye na pesi bino bambote na pesi bino ba bonsoir tikete kolo Nzamba pambola bino tokokuta na lobby parce que pote toyebete tozokende wapi tozoko ba wapi pona lelo ciao.